Simon Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai, mobala aleki libongo na elengi. Ebele ebela te bokolia bongo. Ndumba azwi permis papa lupanga abeli liboma. Kana nyoka akoswa biso. Ndakala meli ngando. Mibali oyo bakabaka te sukasuka batikalaka bango moko. Nga wana libanga gologota. Soki olandi nga oglisse. Nga wana naza neutre so naza te courant eketutana yango na yango eketutana phase na phase eketutana lala lulala bolie loso na ndongi kema nyoka akoswa biso. Napesi bino mbote mbote bisika nyonso bozali. Grâce ya Jésus de Nazareth eza na bino, amen. Bana mama naye koswa na bino likambo moko eh? Ndeka nasololaka na bino, moto asilika te mpe moto ayinanga te. Soki esali mpasi vaa nayoka, soki otie ai seke eza yo. Bandeko, omoni ki deuxième bureau na, ki deuxième bureau na poto esimbaka te, moto akosa yo te. Bana mama, ki deuxième bureau na poto esimbaka te, esimbaka nde na Kinshasa. Mpo ani na Kinshasa? Parce que na Kinshasa okozwa ta moto moko boye azokabelo, ta mwa député na to moto moko boye ya malamu azokabelo, mais na poto esimbaka te. Moto akosa bino te yaya. Soki omoni mwana mwasi wana aza deuxième bureau, seki ya mosu akabelaka mobali wana to ya mosu alandaka magoda lalalulala. Odeti Nzongo Yanda, mama présidente ya bagauloise na Hollande, nakosi te, ekendaka bongo. Ndakala meli ngando lalalulala selo oscar tata mapasi. Omoni makambo tolobaki yango wana, ekendaka bongo. Pascaline Ponde, zala zala ya na Jenny Ponde na Grâce Ponde, Francine Ponde, famille Ponderes, eza bongo. Ki deuxième bureau na poto esimbaka te parce que mobali ye moko tamemaka kadi akosoma mapa, basali bakaliki na mwasi na ye, eloko eza te. Loba ye mosusu soki olandi mobali wana mpona magoda, mpo ya mosusu abetako magoda, abetako magoda moko bo oninganaka. Mais na voie normale, ki deuxième bureau ki deuxième bureau na poto esimbaka nango te. Eya na eloko te. Loba kaka ko babanda koleko kaka ko bameka ko Dubai pamba pamba te. Yo moto okabelaka ye na bambongo ya biso, bato nsima bakatiki te yaya, ozwa ata nini? Kende Kinshasa. Kende Kinshasa, na Kinshasa nde okoki kozwa, mpo kuna bakokabela, okozwa député, okozwa ta motu no moko bo asaka na contribution to awa na poto contribution aza te, oyo asaka na contribution aza te. Lalalulala tekele bumba ekendaka bongo. Nono, nono lokela, epanza makita ye wana owuti mosala yaya, nazokosa bino te. Na momo nde tozokende sindi nde alizalazala. Mokolo tonga azwi na etonga na ye, ekendaka bongo. Kotokisa biloko eza kolamba te. Nayebisi bino ya solo bana mama, ki deuxième bureau na poto esimbaka te. Moto akosa bino te. Oyo te nga naza deuxième bureau te, alandaka magoda to ya mosusu bamekisaki Dubai, aolandaka Dubai to nzilu nzanza. Na voie normale, kitabazo yo na boutique kitabazo na nini sayo Birmanie na 138 yo bakotumba bilamba kuna, memaka bato kuna ba deuxième bureau bakenda kozwaka biloko ya bato sa mbongo. Yo oza epanza makita bakokalo na poto awa na États-Unis. Nazobisa bino ya solo, oyo te nga naza deuxième yaya, kobanga te. Na poto ya nango na eloko te ya na valable, eza lokwa biloko ezanga bokenzu. Ezalaka na vraiment na poids te, onga te te, ezalaka ngo na Kinshasa nde okozala na po a na poto eza na eloko te. Lobaka baliako magoda to yo okabelaka ye to, to ya mosuka po ya mosu po te balongoloko ya mosu to balongoloko ka baswafe. Na voie normale, eloko eza nango te. Lalalulala keba nyoka akoswa biso niekese. Sulekauka zala zala. Yo nde okozala témoin oculaire mokolo yango ya bamakambo oyo ekendaka bongo. Ekendaka bongo niekese. Nati lokole lami la France ekendaka bongo. Deuxième bureau na poto eza nango na eloko te. Moto akosa bino te. Oyo te nga na oyo bapeteke magoda ya mosu, moto akabelaka mobali mbongo, eh. Ki deuxième bureau te, ozomitia nzoto pasi pamba. Bambongo nyonso si toyeba na bango, eh. Ki deuxième bureau nde Kinshasa elenge, mpo kuna mosu okokozwa awa mama eloko te. To ye moto okabelaka ye, eh? Alie sikoyo ashinaka yo. Na voix normale. La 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 la. Tala nyoka akoswa biso. Nathalie Bumba ekendaka bongo eh? Ekendaka bongo. Eh, keba nyoka akoswa biso. Otenga naza na nga aza deuxième te esimbaka te. Masolo ya kala. Soko olingi ozwa masolo akende na Kinshasa. Na Kinshasa nde deuxième bureau esimbaka eh? Bakozwa no mwa ndako no moko ta chambre no moko ta ata na bibo ata na pasa eh? Ozovanda awa na poto ezalaka nango te loba oza moto ya baswafe eh, bazoyaka balongola yango babetako kaka nani eh, bamekisako mungwa badubai eh. Na voie normale eloko eza te, loba yo okabelaka ye wamviyaka ye, eloko eza te. Deuxième bureau na poto, eloko oyo tosolaki na nani mpe tosolaki mingi, ata tekele bumba mpe tosolaki na lisolo yango yango wana. Deuxième bureau na poto esimbaka nango te. Otenga non, loba babetako magoda to eh? Ozelaka no kaka oza tantôt plutôt to ashinaka yo mwango mpe na ngai naloba yango bashinako lalalulala ebele ebele ate bokolia bongo. Ndumba azwi permis, papa lupanga abeli liboma. Keba nyoka aoswa biso. Bana mama, nakosi te. Oyo te nga naza sire naka deuxième te. Masolo ya kala. Deuxième bureau, soki olingi okende Kinshasa, kende kuna kozwa kibudi kibudi koko kozwa me na poto ya kolekisa no lere pamba. Loba no basi balongola omwa bamalili mabanzo, mais na voie normale eza nango te. Bato bayeba bakalikila mbongo. Mobali kuta akende kosomba ye moko de baguettes, aye nango, asombelaka mwasi na biloko nyonso na ndako, basala kaliki bongo. Sikoyo kolela wa loba yo ya mosusu, moto opiaka ye ekomaka te, okabelaka ye te, elo eza te. Yaya bana ma oyo akoyina nga je mafu, nalobi ka ekendaka ka bongo. Eza lokola kapa na vo ekokanaka te. Bakolia, okoliama trop lokola kapa. Oyebi ngomba kapa eliamaka trop, ekitaka mpe prix ekitaka trop, prix mpe ekitaka mingi trop na bapoko eh? Bato bayebi kapa vo ekitaka te, vo yaka toujours likolo. Mwa ngombe wana moke eh? Obima lokola loso ya bumba, baponapona yo mingi, etikala moke. Kolanda wana te, mwana mama, bosana owumeli mpe na ki deuxième ni oyo nga deuxième bureau te. Masolo akala keye Kinshasa na poto ebimiso lokola nini eh? Kapa balialia yo mingi. Oza su na gu egu ya suvuma te mpo batia gubi, fo batia baepice ebele mpo ani mpo na kozela mingi. Oyo ekoswa ye eza ye. Ngai natangi nanga komba mutu te, libanga na molili kozwa mpe moleki nzela. Keba nyoka aoswatisa lalalulala miel de son ekendaka bongo. Ekendaka bongo ibrato piana zala zala ekendaka nango bongo. Ngai namonaki nango eloko ya problème eza te. Ekendaka bongo o te nini te, ekendaka bongo. O ngai na deuxième bureau, deuxième bureau ezalaka na Kinshasa, na poto te. Na poto bamibali bakoma bakaliki, bakabaka te mama eh. Loba yo okabelaki mpo amekwa ko Dubai eh? Na voie normale mibali poto bakaba te, bata baexplication bata ya manzelu nzanza bango wana. Keba nyoka mama bakoswa biso. Ndakala meli ngando. Ekenda bongo. Belinda Lutadila motema Jacob Kisolokele ekendaka bongo, moto akosa biso te. Keba nyoka aoswa biso. Kofi Olomide yaya baleki ebele ekendaka bongo. Cindy zala zala yo oza vote mama, tozobatela vo na biso ekola malamu. Kolanda bamisusu te, bangila bao bilobi aloba. Yo ozocompare vo na nini na kapa etekamaka prix moko te. Lalalala ndumba azwi permis, papa lupanga abeli liboma. Keba nyoka, soki olandi nga okoglisse. Ekendaka bongo. Papi mboma mboma ski ekendaka bongo eh? Ekendaka bongo. O nga naza naza na deuxième bureau na po esimbaka te. Keye na Kinshasa kozwa a na po te esimba te, okobimaka mawele wawa eh, mawele wawa okekaka bongo. Bakoma komeka moko mungo, bakoma komekameka yo ka lokola nini kapa osili na elengi na bokenzu. Keba oya okoma lipapa, lipapa motu nyonso akotisa likolo. Ki deuxième bureau wana okoma lokola lipapa, motu nyonso akotisa na facilité. Lalalulala ndumba azwi ne permis, papa lupanga abeli liboma. Likisongo mboma naozela prime d'activité. Ah, babosanaka te. Patricia Longomba misi besangi ndeko na nga mongala mwana misi na biso ya nzela bangala. Ekendaka bongo lalalulala. Keba nyoka aoswa biso. Ferre Gola, mabele mame, zala zala, tozozela kaka, toya suna bato te, tozela, tozozela kaka, zala zala, keba nyoka aoswa biso, butu malamu, la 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 la, bokolia loso na ndonge.